d'atterrissage. Demande d'autorisation pour un atterrissage exceptionnel à Kinshasa. Bellevue TV Airlines, autorisation accordée. Nous approchons de la piste d'atterrissage. Demande d'autorisation pour un atterrissage exceptionnel à Kinshasa. Bellevue TV Airlines, autorisation accordée. Préparez-vous pour une arrivée grandiose. Nous approchons de la piste d'atterrissage. Demande d'autorisation pour un boyoka atterrissage likambo exceptionnel eza à awa Kinshasa. nzambe na nga mwa mwasi oyo nakoboma Bellevue nzoto TV Airlines, autorisation accordée. Préparez-vous pour une arrivée grandiose. Et voilà la famille. Mama, mama, mama. Nous approchons de la piste d'atterrissage. Boyoka Demande eloko d'autorisation mama pour na un ngai atterrissage exceptionnel à bana Kinshasa. famille libota boyoka Bellevue TV Airlines, autorisation accordée. Préparez-vous pour une arrivée grandiose. Bomoni nde tomemi bino likolo, bomoni ndenge tomemi bino likolo baya mwasi, bomoni nde tomemi bino likolo. Bellevue, pardon, tikosala biso boye kuna ya ko nga penya naluki avion awa. Bayaya mwasi, Bellevue TV Airline, Bellevue TV Airline. Est-ce que bato bazo comprendre likambo? Bellevue TV Airline eza lokola Canada, comment Air Air Canada. Eh mama e nzambe na ngai, mama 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 mwasi amemi biso likolo eh. Sikoyo bavoisin bobi nini yango bavoisin e Bellevue TV Airline. Ah, elongo maboke de chaîne ya pamba, okei na biso na restaurant, okomi olongoli mwa chômage, bokei okomi kovoi mama mokolo poussière, mama kipese, mama poussière, okomi omatisa biso libanda boye ndenge nini yaya, ata vous-même. Kandie kandi makwakala yo omatisi biso likolo boye ndenge nini yaya, ata nge moshi. Approchons de la Attends, piste Moshi. d'atterrissage. Demande d'autorisation pour un atterrissage Serrez vos exceptionnel à ceintures. Kinshasa. Bellevue TV Airlines, autorisation accordée. Préparez-vous pour une arrivée grandiose. Boya e boya boziano nakotela bino live. Mama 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 batindeli nga yango. Merci beaucoup Marina Laba bi mama nayebi ki oyebi nano te. Etumba ye omemi biso likolo boye ndenge nini ko mwa mwasi oyo hein? Omemi biso boye mpo ya nini? Atterrissage. Et voilà. Eh! Mwana mwasi oyo aza motema eh? Yaya maboki ekomi na baba airline, Air Bruxelles, Air Maroc, Air Turquie, soki Turquie, si soki Turquie, Air Canada, Air France, Bruxelles Airline, lelo tokomi na airline, comment Bellevue TV Airline. Nzambe nanga nakufi ye, nakufi ye, na nakosimbela nga likambo oyo ye na ba genou oyo genou na nga mpe lobi natamboli mingi nake mosala nazongi. Bébé, ba bonjour, ba bonjour famille libota oyo ya Bellevue Kandi makwakala. Merci pour na soutien na yo moral, physique et spirituellement. Merci pour na balandi nyonso ya Bellevue Kandi. Merci pour na bato nyonso balandaka Makwakisi News TV alias ya mwasi, mama bango, Maakoko na bango nyonso seul contre tous oyo bayaka kobundisa ye na bapage TikTok, Facebook, YouTube, kutu koloba te. A biso tomemi bino na likolo boye, bokoluka biso na kombi o to nini? Natuni kaka, natuni kaka. Bobosana te kosabone mingi mpo na mono nje bolalaki mpenza na chaîne na nga banini ekomi no 10 000 te, bien ke nazokipe te. Oyo bosabone, bosabone yaya. A biso toke na Bellevie Kandi, Bellevie TV plutôt, Bellevie TV Airline. Eh, mwa mwasi oyo aza motema, eh? Mwa mwasi oyo, komo Nzambe akosalelo ba merveille boye? Nzambe ayebaka kaka. Nzambe oyo alongolaka yo kuna na nini babenga yango nini, na Kimpese. Nzambe alongolaka yo na makolo ngulu, makolo poussière. Nzambe oyo alongolaki yo na makolo poussière, mama, amemi yo ti na maboke. Maboke wana na kilele na yo, maboke wana olongoli chômage, maboke wana osali Bellevie Kanda ya Bellevie restaurant. Osali restaurant, olongoli chômage, olongoli mwa bato mibale misato, ozofuta bango mwa ba 10 $, 10 $. Yaya, olie bakende kosala kindumba. Mais Bellevie, yo mpenza, yo mpenza, mpo ani ndengo Bellevie, nga na otinda Ransi kuna asala mpe na restaurant na yo te. Aza mwasi ya libala, ifo olukele mwa mosala mwa ya na mwa babiro wana. Biro sikoyo, ifo yo moko lokwa oza mama moko, oza lokwa pasteur, ifo bando osambela mingi ava kota na biro wana. Ah, nga na de retour, de retour ekomi sikoyo générique na nga de retour. Eh, Bevi, omemi nga likolo. Eh, yaya, nalingaki naya matanga mama Doka boya ofele. Nake, nazongi na séjour kolia na restaurant Bellevie Kandi. E Bevi, omemi biso likolo boye yaya, tosali yo nini? Tofandaki no nde mabe. Yo ko mama otekaka bakwanga, yo mama na bino bando oteka bakwanga na Kinshasa kuna, okende koteka kwanga na to oke ekole na ntongo, oyebaki na butu ntango ozozonga na pokwa, mama alambeli yo, alambi kwanga, alambi kwanga, alambi kwanga. Oke koteka kwanga na ntongo, après midi oke classe, eh? Orpheline ya bato. Bevi, nga mpe nakomi kaka lokola yo, naozela enveloppe wana mpona 40 jours. Bellevie, nazozela enveloppe mpona 40 jours. Nga moko ifo namona yango. Naboyi kotinda bato ya Kisasa ya oyo otinda 500, balie balie 300, bapesi nga 200 $. Bellevie, naozela 40 jours ya mama Beila, bientôt la 40 jours. Toza na mwa mikolo, eh? Bopesa ye mbela oyo, bokatele mbela oyo. Yo so nabengi na telefone, koyamba no ifo tozalaka biso misato na Marina nde tokosolaka neti tolelaki jour wana. Soki le 10 wana opesaki nga conseil, obi yani oza mosika, mama ni oza mosika. Ok, Bellevue makolo poussière. Bellevue, mwana abanda oteka kwanga na Kipesi. Bellevue makolo ekuba, makolo poussière, mama bakwanga. Ah yaya, omemi biso mosika, ata bakombi te. Osuki na théâtre te, osuki na Candy Star te, olongwe na Bellevue Kandi, okomi na Candy Star, olongwe kuna, omemi biso na restaurant, balakisi ndako yo, olakisi kaka ndako, ekomi oyo ndako poussière. Yo nyonso ya yoka poussière. Bellevue, nyonso ya yoka poussière, mpo anini? Toyoka nano eloko. Nous approchons de la piste d'atterrissage. Demande d'autorisation pour un atterrissage exceptionnel à Kinshasa. Bellevue TV Airlines, autorisation accordée. Préparez-vous pour une arrivée grandiose. Like request our flight attendants be seated at this time. We're landing in about 1 minute. Thank you. Atterrissage, mama na nga, toke na bango mosika ye, toke na bango mosika. Nzambe, nakoki likambo yango te. O Marina, o merci. Nous approchons de la piste d'atterrissage. Demande d'autorisation pour un atterrissage exceptionnel à Kinshasa. Bellevue TV Airlines, autorisation accordée. Préparez-vous pour une arrivée grandiose. Serrez vos ceintures. Like request our flight attendants be seated at this time. We're landing in Mama na ngai ye, Nzambe ayebi ndenge nini asalaka mokili na ye. Makolo poussière, mama kipese, mama lele, bosala nyonso nyonso bino bosala. Mama kipesi o, mama lele o, mama makolo poussière o, alala na etele o, aliaka mikuwa o, mama mikuwa o, asangisaka mikuwa nyonso na bafeti o. Yaya, natuni kaka naya, natuni kaka, natuni boye naya. Toza na 5 heures soki 4 heures, lelo na osala soki 14 heures. Oyebi ke misala ya hotel na hiver mpenza ezalaka mpenza te. Lobi nabandaki kaka nasalaki na ngaka soki 4 heures ya pamba. Misala mpenza ouvrage mpenza ezalaka mingi te na hiver. Ako hiver mikolo somo nana yango oya na hiver obaka ba rich women, ba rich men. Na bie yaya tosola nano Bellevue na obengo na telefone sikoyo oyebaki 40 jours ya mama eza soki mokonini a lobi le 8, soki le 8 mama azokokisa un mois na mabele. E comment un mois banda tikaka biso lelo le 7. Mama kipesi olongo na mama kipesi olala na bato nyonso ya théâtre. Okenda kokokonte te babobo bato nyonso olala na etele, olongo kuna epai ya bamibali, oke epai ya bana basi. O via via wana Bellevue wana eza Bellevue, eza basangisa Bellevue na via via mpe kuna leki na leki ne. Merci mpo oyokaki ngai mpo naza na makambo no ebele. Fifi Miel, chance oyokaki nga parce que tosololaki na ndeko no oyo tozalaka ne na Canada. Ayebisi yo, ayebi tika ya mwasi aza na nini, oyebi makambo elekaka soki deux ans passé, makambo elekaka 2 ans passé, oyebi tika ngam nabomelako moto epai yani. Tika tika kaka, tika mwana, tika tika kaka, tika mwana, tika tika kaka, tika mwana, tika. Mama makolo poussière, mama bato alelelelelele, mwana bato lele, hypocrite, hypocrite, motema mabe, asolaka na boye. Balele bazalaki pembeni na yo, lelo babandi ofinga yo. Bapede bazalaki pembeni na yo, lelo bakomisi yo baennemi. Bajournaliste mpo balia balata, il faut batanga kaka nkombo ya Bellevue. Belinda Kandi basangisa o Bellevue na via, tondima ye kaka bongo. Makolo poussière, tondima ye kaka bongo. Histoire ya kimpese, tondima ye kaka bongo. Famille libota toujours leta. Bino bozosalasala wana, oyebiki natiki bino pendant un mois, nakasaki ki bino bato ya Kinshasa, famille leza bakuluna, leza bampuku, po je peux pas kozanga kociter bakombo na bino. Bo babandaki koya kobenga nga mpo basambwisa ebembe ya mama, mais ifale bokende ti fale bozala kuna, botuna bato bazalaki kuna, sécurité ya modèle oyo. E mosusu Bellevue moto atindaki bambila wana bazala wana basala sécurité. Matanga ezalaki bien, eleki kitoko makasi. Mama kipese, mama makolo poussière, mama moteki kwanga, nasela bino cérémonie ya moteki kwanga awa. Botala, bomona, boyebi eloko nini nazoloba. Mama oyo alele abima na Grâce Temo, abima soki na nani oyo azalaki zuwa, asalaki boye bamalika malika. Yo moko obosanaki yo moko mpe ozalaki vrai lele pendant 4 ans na moninga mwasi na bon marché. Moto abetelanga lisolo kamaadi na yo. Bino nyonso bokomi contre, bokomi lelo, bokomi na basystème. Soki ofingani na ofingi Bellevue, ofingi, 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 afingi, apres oyo kozonga osengi pardon. E mosusu ozalaki kote ya Bellevue, obanda kolia madami, mama madami, mama madami. Osi omona moto asangisa mama madami? Lelo bomoni kaka ke kote kuna nde ezofuta ale, boke kuna, bokomi suku ya kozonga, bokomi na bapardon na bino. Ironie wana, makolo poussière, mama kipesi, bosalela yango meme na banini na oyo atokaka tokaka oyo garçon bakende obala na Kinshasa oyo olia amiyela ata na poto, amiyeli na poto te. Bango na mwasi ne basakani na etre ma tragédie, ma tragédie. Zuma moto atokaka tokaka, namonaki théâtre moko batindeli nga o mama kipesi, soki mama kipesi, mais etalami mpe te. Eza ka bajeton, bajeton. Mafinga, bajeton nyonso vers Bervi, nyonso vers Bellevie, nyonso etalami te, etalami ntango ka moto wana atindeli ngai na afingi moto wana na eza mbala no asuka. Toza mpe bakamaradi te na TikTok, eh. Soki na WhatsApp yo zwa otindela yango na ndenge ya TikTok, mpo nasala nango nini? Mpo nasala nango nini? Mama Kipese, mama Lele, makolo poussière, bosuki wana te, boke kobenga mwana bato, bobimisi likambo aliaka mikuwa, mweka na bafeti nyonso, ye aliaka te, boremarke, mikuwa wana nyonso wana bato wana nyonso wana basalaka bafeti, atindaka mwana mwasi moko boye, azalaki makangu ne azalaka na Brésil, akoma na ye mama, akoma na ye kosambela bala na yaya. Ata bino moko, ata bakoselaka bato makambo yaya. Mwana mwasi wana mpe alobi o naza boye kofilme nga te, nzoka nde bafutaki quelque chose nyonso wana bakoka na Fanta mutuki simbi bango na likolo etengama oyo ya mida oyo na ese de Luanda na mino ekatana kuna na Paris na nini na Kinshasa na mabele kilo saki ya mungwa y compris Zuma na ba Barezi Barezete na ba Mura na ba Lekechu bino tu wana nazalaka na bino eh bokasa teke na bosani bino natindaki bino bokee matanga bokende omona nde matanga elekaki epuis mama do bakundi ye wapi. Ah. Boyokani na mwana mobali moko, mwana mobali ya bato azalaka ne na service traiteur chance kutu ayaki koloba affaire mikuwa, aliaka mikuwa yo osi omona. Epuis moto abongo soki oyebi sekele na ye jamais okobimisa, okotika olingo otika ye. Oe ayaki kutu obi message wana nde esekisaka ngai affaire mikuwa mwana mwasi azalaka soki na Brésil bongo mongongo na yo baboyaki koboya kokasi yango te pwani nyonso wana kaka na place Suzy akufa Mida aloba ifale nde Bellevue akufa na place ya Silia ya Suzy Bantu ifale Bellevue akufa. Boyoka yango ti boyoka yango awa boyoka yango sikoyo tosali ndeni tosali ndenge nini? Mama bipuka, mama makolo poussière, mama makolo ekonda, mama kobuka, lelo moteki kwanga akomi akomi moto ya maboke, maboke ndamu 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 ndamu, aye asali chaîne na liboso Kandi Kandi TV, Kandi Star, asali ya mibale, Kandi Bellevue Kandi plutôt ya mibale, asisi wana te, asukisi na biso wana te, alongoli chômage na Kinshasa. Asali restaurant. Flat Hotel pe ezotongama kala te. Mwa ndako ne azofanda na ye, aza ne tranquille, akoma na baboyi, akoma kopesa bato mbongo bateka bakwanga, bateka pilipili na coin. Akoma koteka, kopesa bato, madame lelo tokolia nini o? Moto akende oteka kwanga, eh? Avant akende classe, akende na ki ateki kwanga pa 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 pa. So ekomi ka ba 11h 10h, ye wana ye kozonga na ndako bango na mama akuti mama déjà azosukulela uniforme. Uniforme ba repassaka te na poko ake classe après midi. Aye kozonga azosala yango des années des années des années des années. En même temps azokende classe université wo na ina. Koti groupe Simba bango na papa na ye Elombe, papa Elombe sukari pangi na munu mushi mutu bilange matondo na nge ya ipangi na nge ani makwakala na Canada. Merci beaucoup ndenge opesaki mwana éducation apa ya ba parents na ye biologique, yo oza lokola parent na ye. Yaya bomwi Nzambe ndenge atambola atombolaka bato. Bellevue Bellevue TV Airline. Olikambo somo. Bellevue TV Airline. Bozana boyoka no mo eloko. Hey! Bellevue TV Nous Airline. approchons de la piste d'atterrissage. Demande d'autorisation pour un atterrissage exceptionnel à Kinshasa. Bellevue TV Airlines, autorisation accordée. Ah. Préparez-vous pour une Eh, Tumbae. Atterrissage, serrez vos ceintures. Et Tumbae. Eh! Mwana memi biso mosika Nzambe. Mpo nolingo obomanga na tension beko yaya. Makolo poussière, lele, mama mikuwa, molei mikuwa, abima na boye, azaka lele, mokoni mpe tomona, mama Olivi moto atinda ye na nini, na poto na nini, na États-Unis, mpo kaka amonaki yene. Ake Paris boye, momona attroupement te. Ake Belgique, attroupement eza te. Suisse akei, ba attroupement eza te. États-Unis kutu koloba te. Oh, mama Olive nde moto atindaki, oh, asalaki mabe, ye moto abebisa makambo ya mama, mama ni mama, alongoli ye, akomi sikoyo epai ya, ya, ya soso, tokotala bino, soki bino bokei, tala ba attroupement. Scandale. Mais mwana bato soki amati emata aza na nini na économique aloba te. E azala oyo amati na nini soki na business aloba te. Mais bino kaka soki bokei, tala makelele. Sans Bellevue bino boko kolia te. Sans Bellevue, kombo ya Bellevue, lele, mama mabipuka, mama makolo poussière, mama boye, oh alala na boye, alala na mode, alala na nani na ya mode, alala na mayo, alala na na nani kombo ne nani bobo, abima kutu na Omari, papa nani kutu alala kaye, papa Ntsakala, eh balalaka na nani, na Grace Temo, na o mususu alobaka lokwa likuku, alala boye, kutu alala boye, mobala Malika, Malika ye afingi afingi Malika yo penye moza moto okoloba yo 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 lele oyo ya munene ya pendant 4 ans soki 5 ans babengani na ndako na 4 heures moto ayamba oyo ezalaka Josepha Shako tozalaka biso misato na telefone ese de Kisimbi de Kisimbi de, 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 de Luanda na Shako Josepha moko babengano toloba ti lelo ezalaka eh? Nao natia yango te natia kaka ndambo lelo oyo elongo Bellevue Kandi Bellevue TV tokomi na Belle nani na Candy Star mwa chômage elongwe moke amemi biso lisusu na restaurant Flat Hotel ezosila kala mingi te kosalaka nde totournaka na bandako na biso neti nga bino ke tourne mini ba message na nga soki ba live na nga na ndako ya bato poani il faut na tourne yango epa na nga te ata eza bikonki nango ayebi te mokili mobimba bayebi bakoya ndako na nga tout nga na na sekele te na cuisine na salon na sous-sol tout tout le monde bayebi mpo nayoka soni nango te omona aza pa na nga Bellevue afutelaka lisusu te akoma ne mama ministre lelo amemi biso Bellevue TV Airline bino mwa boyoka ti abika kozwaka bandeko na ye kala mingi te eza nano local eza kwa Kinshasa Goma Kisangani sikoyo kala mingi te emema mpe beti soki bazaka na ba mesure wana tout ti Paris eh mwana mwasi oyo eh, nzambe ndini akopambola mwana mwasi oyo makasi boye Omonaka boye Rancia ozala hôtesse de l'air kuna to Garciana Garciana ifo aza mannequin to docteur ndenge ye moko alobaka na bebe njota eh bandeko na nga na ye natuni kaka bino nasukisi biso awa bon tokomi na Bellevue TV Airline à part Bellevue TV Bellard TV Candy Star Bellevue Restaurant Bellevue TV toko tobanda kala mingi te tosisa flat hotel soki ya 9 étage mama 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 lisolo eza makasi eza ya monene ya musuni ya kafumba. Nous approchons de la piste d'atterrissage. Demande d'autorisation pour un atterrissage exceptionnel à Kinshasa. Bellevue TV Airlines, autorisation accordée. Préparez-vous pour une arrivée grandiose. Hey, mama. Ok, ba bonne journée na bino. Na ya to na ya te na sala penza live. Po bino mo nze na zwi tension. Eh. Famille libota, na ya to na ya te. Toza heure ni 4 heures. 4h48. Merci beaucoup. Ba bonne journée. Mama Bipuka, Mama makolo poussière, mama kipese, mama nini matadi, mama mwanda, mama kwanga, mama nake koteka kwanga, mama bipupula. Lelo tokomi na Bellevue TV Airline. Bellevue TV Airline. Bo continuer ko s'abonner nano na Makwasi News TV tokoma 10 000 personnes. Bo continuer ko bosopela nga ba ba commentaire soki namoni commentaire nde na ye live. Soki bosopi ba commentaire te, bo rempli ba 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 bocal wana ya ba commentaire ya lelo ya, ya live émission na osala video na sali bo botondisela ngai ba bocal ya ba commentaire, boyebisa nga na ya live mpo nabetela bino lisolo ya famille libota de Bellevue Kandi. Mama bipuka, mama kwanga, mama kipesi makolo poussière. Bolakisi lakisi bandako na bino, biso tozwi kipelekesi te, biso toye kolakisa te, toyaki nde kosala analyse te, me batournage bozwi yango mapala bapapapu apualisation alakisi ya ye ndako oyo oh, eza appartement afutelaka mama millionnaire, mama bafacture eza deja pose, alakisi ndako na ye, bozwi kipelekesi yango bino sa kombo ya Bellevue bokolia te, matembele ya bana eleka te, madesu ya bana apati ya lelo botondisela ngai bokali ya bacommentaire. Bellevue TV Airline.